Kitoko et Zaki Caspo TV. Voulez-vous être informé sur que Caspo TV? Exopé cette information malade. Téléspectateurs, je vous salue depuis Caspo TV. C'est toujours moi, votre présentatrice, Dorcas Songo. Comme toujours, Toye les sous pour présenter Bino émission Nabiso ya Elubuko. Ensemble, tous qui ne vont découvrir, inviter Nabiso de ce soir. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Kika. Na uti kolobake tozo kene ko découvrir invité na biso ya journée à lelo, alors tozo kota pour que to découvrir na ko ya mama Kimia. Bonne santé. Oui, en tout cas, comment on a Yawe Sunga. Bon opinion. Ya, biso pe ndisinguna Yawe Sunga, vraiment merci. OK. En tout cas, ndenge kaka to la kanaki to yesuko pona elubu na biso. OK. Na yango mama okoki ko se présenter na bandeko bazali kolanda pour que bayeba yo. Merci. Na comment on Yawe, comme on a ngai Diaonese Florence Matondo, nazali Mama Cielo, stagiaire Vicente. Oui. Naza maman ya paroisse à Calgary, nazali maman ya bana 5, moko aza na Angola, moko 4 bazali awa. Vraiment na sepeli komona bino. Merci. Mama toko tasikoyo na kati ya makusa na biso, o kolambela biso nini puis o lakisa biso ba épices na yo okosalela. OK, merci beaucoup. Vraiment lelo pona elubu na biso, na bomisaki biloko na biso. Alors tozali na kiabu babenga ngo na portugais kiabu, mais na français na lingala babenga ngo dongo. OK. Na anglais babenga ngo okra. OK. Oui. Eza biloko moko ezalaka mingi vraiment na Congo central. Mais biso na Congo central to banda ko yeba ngo mingi te. Oui, to banda yeba ngo mingi te. OK, eza biloko moko ezalaka bien na nzoto et fortifiaka immunité. Oui. Alors na lingi vraiment to kabola mayele wana na bandeko na ngai to bana kolambaka yango po ezosunga vraiment ezoko sala bien na ba santé na biso, ezoko diminuer maladie na nzoto, eza eloko moko eza na ngone négligeable, mais en tout cas selon la recherche to sali to moni vraiment eza très capital pour la digestion ya monde, ezosunga pour la construction ya nzoto. OK. Oui. Bandeko balandi bomoni mama biso alobi kolambela biso dongo alobi na anglais eza akra. Oui, na portugais eza kiabu. Yeah. Siko mama ko ko lakisa biso ba épices oyo lambela biso, oui. Dongo na biso et vous avez aliment principal. Oui. Donc accompagner yango na makayabu. Makayabu vous allez pas accompagner dongo na biso, makayabu na biso yango na tchaka yango déjà na mai. Ndembe na biso yango yo. Alors tozali na poivron ou bien piment vert. Alors tozali na matungulu na biso. Alors tozali na piment ya orange et puis piment ya rouge. Ben loko toko lelango neti condiment na biso ezali kwanga et puis na fufu. Oyo ezali peka la sauce ba ingrédients. Alors lokola tozaka mingi na ba ingrédients naturels te. Oyo ezali muscade ba nika. Oyo ezali feuille de laurier. Oyo ezali kaka muscade oyo to utiko mona. Oyo mususu eza piment blanc. Piment blanc na biso yango oyo. Mususu oyo zamona eza nango ka basante ko tia biloko to banzongo na préparaki matériel na biso. Merci beaucoup. OK maman, to moni déjà ba épices biloko nyonso olambela biso siko to kota siko na kata makusango pour que to apprendre déjà. OK, problème ezate, merci. Merci. Alors maman tu allez vous présenter tablier na biso au lata pour que eza juste na cadre hygiène. Oui, merci. Alors nous allons sokola lisusu au grand na biso to dongo na biso comme ça na tiango na nzungu aye toka quelques minutes. OK. Ezalaki nango na kati ya sachet oyo mais biloko nyonso surtout comme ça avant osalango esengeli kosokola yango lisusu mwa moke. Yango nazali kosokola okana biso. Donc ça c'est comment abele ezali ekita na passoire oyo. Sekoli yango so to tia yango na nzungu. To tia mai mwa moke.
Oui, le temps au cas na biso ezokotoka ezokowela kobongisa deja makayabu ko épicé ba makayabu na biso na makola soso na biso. Eza mpana kobandela na makayabu. Sikoyo makayabu na biso mama osala yango ndenge nini ezala ya sauce be ezala ndenge nini mpo olakisa biso baépice ekota kuna. Merci. Makayabu na biso ekozala ya sauce te ekozala mpe bakalinga yango te mais nakoépicé yango kaka natokisi yango mwa moke ntango nakosentir ke mbisi yango ebeli nakobongisa baépice na tie likolo. Ok mama tomona yango vraiment. Nasokolaki yango déjà mpo ezalaka na baekale ebele ntango natiaki na mai na charge deux fois nasokoli eza lisusu vraiment na baekale te nyonso esilaki nakotia mbala moko na njungu comme ça bokolanda ndenge nakotia yango baépice. Kuna tomoni mama na biso mama Gracia yepe alobi ke non aya kosunga mama na kati ya cuisine alobi non akoki koyekola ngo na musika te il faut aya kokota amona ndenge nini mama alambelaka kia buna ye. Makayabu na biso yango oyo bomoni yango nasokoli yango très propre sikoyo tozo koépicé yango ekotoka mbala moko na baingrédient na yango. Ingrédient na biso yango oyo tolobaki osalela piment vert mwa moke muscade na biso na feuille de laurier magie na magie nasalela kaka magie oyo ya moke yango na préféraka yango mpo ezalaka na bagoût mingi ya makasi te mpona santé epuis matungulu na biso na bapiment na biso oyo koleka na etape ya kokata ndembe na biso mbeli. Sikoyo na bandembe na biso okata yango minene boye mike. Okata yango normal. Ezala mike te ekozala minene te ekozalaka mwa normal mpo emona soki eza mike mingi mabe soki mpe elekani lokola oyo eza kosaisonne kaka so ezalaka mwa normal donc ya mesure. Sikoyo mama est-ce que kolakisa bamesure yango na mama Grace pour ke aya kosunga yo? Ya Grace kata yango comme ça ngana za mosusu tape oyo etikali kaka litungulu nazobakisa na piment comme ça natia yango na moto. Ok. Nabakisa yango kaka feuille de laurier moko comme ça natia yango na moto. Sikoyo mama nayoki ke otela biso piment nini yango otela biso? Piment oyo ya pembe piment blanc na biso yango oyo poivre blanc. Oui, poivre blanc. Oui. Totia mpe kaka moke ndenge totiaki muscade moke kaka juste po epesa yango mwa goût ya mwa pilipili oyo ezali ke ata moto aza na estomac akoki kolia yango ekoderange ete. Mais maman, il faut olakisa biso mesure parce que là ozotiaka en vrai. Otia kaka kopo oyo ya normal oyo tomelaka mai ata kopo moko. Est-ce que olakisa biso kopo yango maman? Oui. Okozwa kopo moko oyo na quantité ya makayabu oyo otie comme ça ezala na mai mingi te mpo naza na mposa mai yango ekokita comme ça nazwa mai nakotia nango na bandele ya na kobakisa baingrédient na ngai ezala neti na supu te. Donc on a dit esi etoki, excusez maman. Oui. Esi etoki nango déjà na kosala sauce. Ni moto. Sikoyo maman dongo na biso. Sikoyo maman dongo na biso lobi olongola na moto. Et ça fait combien de minutes? Oui, ndenge eza ko etoka à peu près 15 à 20 minutes. Soki etoki okodiminia na olongoli yango comme ça bana kokalinga yango. Oui. OK, donc 15 à 20 minutes. Oui. OK. On dit dongo na biso na moto. Sikoyo nazo procéder na étape. Moni. Soki olandi bien bongo nango
tomona dongo na biso eza na miyoyo bamosusu balingaka miyoyo oyo te or ke miyoyo oyo bamosusu balingaka yango alors neti na bato oyo na bamesani kolia yango te okolongola yango na mai oyo mpona kodimine miyoyo eza na se comme ça okalinga yango oyo kominimize miyoyo wana neti eza neti bazei oui sikoyo tokopase na etape ya kokalinga awa olinga nasalela huile na biso oyo eza huile d'olive ezali na cholestérol te ezali mpe na bagraisse mingi te oui topréféraka kosalela yango mpona koépargne mwa moke basanté ya bato mpo tokomi na bato mingi bakomi na baproblème ya hypertension bakomi na baproblème ya bathrombose ezali di ya baare mosusu ndenge tozali kolela bahuile fo totalaka tomonake huile yango aire mosusu fo totangaka okomona bakomi oyo eza na cholestérol te oyo eza na graisse mingi te vraiment ekozala malamu biso bamama tozala attentif na kotalaka huile oyo kosalela biloko oyo libota nyonso ekokolia merci nazwi lutu oyo mais natikali susu na ndambu seke koko kosalela lutu oyo moko na mwa kobakisa katikati to estime à peu près donc mama elingi kolobaki na keb na biso toza na posa ya huile ebele ou bien huile moke toza na posa ya huile moke mpo quantité awa ezaka mwami ere tokokalinga ekokota toza na posa ya huile ebele te oui merci sikoyo na keb na biso baépice nini yango ekota kuna mama oui dans un premier temps ntango huile na ngai ekobela nakotia nanu kaka litungulu ntango natia na litungulu après nakosopa yango nabandi kokalinga yango ntango nakomonaka ekoki après nakotia tomati ya mbuma epuis nafiniki yango nanu ntango namoni tomate wana ebeli nakobala nanu te ebeli après nabaloli lisusu ntango nakobalola nakobakisa mbisi nayitaki déjà mbisi ya mai nakotia okotia n'importe quelle marque ya mbisi oyo déjà nayitaki yango oyo tokoya kotia yango na suka oyo déjà nabongisaki yango mpona kowela temps oui yango tokotia na kati ya dongo na biso na kati ya biloko vraiment oui tomoni mafuta na biso awa déjà vraiment eza bien ebeli mafuta na biso avant natia dongo na biso nakotia yango na matungulu na kati yango mike mais mama pourquoi okati yango mike oui na kati yango mike mpona ntango nakokalinga yango emonana nanu te juste epesa kaka vu ok oui natisali yango boye sola dongo déjà ekokita ekozala déjà sola matungulu ekokota déjà na kati ya dongo na biso oyo nazotia dongo na biso na oyo komisa nakalinga yango okomona ndenge dongo na biso ebimisa bazei oyo yango nde toza na posa tokalinga yango mpona kominimize yango moni ndenge dongo na biso eza kobimisa bamiyoyo oyo yango tozotia yango sikoyo na huile tokalinga yango comme ça ediminue bazei oyo sikoyo mama tozali komona ozokalinga dongo na biso eza na bato ebele balingaka ebima couleur vert nayebi te yo ekobima couleur nini bon ya ngai ekogarde couleur oyo mpo eza vraiment mingi eza importé eyaki na kati ya sachet nalakisaki bino na ebandeli ntango efandaki ezalaki na frigo echangeaki déjà ekomaki déjà na couleur oyo alors couleur oyo ekomaintenir ntina suka akochange vraiment te oui mais soki oyo eutaka mbala moko na bilanga soki olingi garde vert na aire ozotokisa yango okotiama ya bicarbonate ntango etoki osokoli yango mais ezalaka mpenza bien te kotia bicarbonate na dongo po ye vraiment mai na ye esilaka te mpona bazei donc ozalaka maye ndenge ozotokisa babiloko na yo couleur nyonso oyo olingi ebima yango nde ekobimela oui ye aza mpenza na posa ya bicarbonate mpenza te ok sikoyo mama ndenge ozokalinga bongo boye conseil nini yango kopesa na bamama mpo ke bameka mpe kogarde yango oui mpona komeka kogarde biloko na biso ntango euti na sachet ere kotokisa yango eumela mingi na moto te esifi etoka kaka moke olongoli yango alobani na yo kokalinga yango boye ndenge deja eza boye donc ekochange mpenza lisusu te kala mingi te na kotia tomate ya mbuma ekozala mpe kaka boye oui
ezomona ndenge natiaki matungulu ezopesa deja ntunga donc diminue déjà solo nango epesi mwa ntunga matungulu ekoti déjà ezokalingama nango déjà moke kala mingi te totia tomate na biso ya mbuma eza mpenza mpasi te na kolamba vraiment c'est très facile. Oui, c'est très facile. Comme ça na besoin tomate na biso ya mbuma na écraser yango na bakisa na kati comme ça tant to bakisa yango to kango etoki 20 minutes à 30 minutes to fongola yango to kotala soki tomate échanger couleur nde to bakisa mbisi na biso ya mai to bongisaki presque ezokenda yango na suka. Ok, est-ce que maman na quantité ya dongo na biso otia combien de tomates? Boîte tomate ya mbuma na quantité ya dongo oyo to kotia 5 boules ya tomate na biso, c'est bon. Bandeko balandi bino mo bozali komona mama na biso ndenge azosalela ba recette na ye asisi déjà kokalinga dongo na ye puis atie déjà tomate ezotoka aosi déjà kotala makayabu na ye alobi presque ebeli nango déjà mais azozela mai ediminue mokie pour que alongola yango atia déjà ba décoration na ye oyo akotia puis toni toyeba étape suivante eza nini maman? Oui, merci beaucoup. Étape na biso ezolanda sikoyo tozosaisonner lisusu makolo na biso ya basoso oyo comme ça yango ekoaccompagne biloko na biso tozosala. Oui, osokola yango na mai ya moto sikoyo tozotia piment blanc mpe ndenge kaka toyebi epesaka goût na bambisi na biso mwa pilipili wana ekobima mpe akotika mpe goût kuna totiaki ndambu awa tokotia meme moko piment blanc na biso yango oyo totie mpona mwa pilipili na muscade moli na biso mpe yango oyo tokotia ndambu totie ndambu ezali tangawis baniki na ai eza awa na kati mpe tokotia ndambu natie lutu moko eza 4 mbuma ya bagraine ya ai na tangawis mwa quantité ya moke nanikaki deja yango oyo tobakisa mwa moke apres nakotia mwa moke azete na biso huile d'olive na biso mpona kosangisa batempere na biso mwa moke kaka oyo tonikaki eza juste piment ya rouge mpo emeka kochange moke couleur ya soso na biso moke kaka yango nakobalola yango sikoyo. Maman, mais quand un peu pour expliquer du piment ya rouge, toujours mais quand un peu pour comprendre piment ya rouge, tu as vu le piment est souaka ou bien piment aux de la poivron. Ah, pardon, oyo ezali poivron na biso ya rouge. Ezali piment te, na chaki piment ya pembe oyo banika, oyo sikoyo ya mbuma nango yango oyo nanikaki awa. Ezali vraiment yango ndenge bas mwana azokata wana, yango na sepeli na tia ndambo awa, ponga naza na ba colorant te. Yango na utiliser yango comme colorant et changer moi moke couleur ya soso na biso. Ok. Tomoni epesi ka moi couleur normal. Ezali super pembe te ndenge ezalaka po couleur ya pembe wana mingi vraiment basepela nango te. Soki échanger ata moi moke ezalaka bien. Oui, sikoyo tokomi presque na suka tomoni tomate na biso échanger couleur. Nde tokobalola yango totie mbisi na biso. To mesurer ba mungwa to comme presque vraiment na suka. Oui, c'est qu'on a ko balola. OK. Au total là, ndenge biloko ya ezali. Tanto le baquet dernière étape eza que il faut tambisi pour que na chembisi après na meki mungwa na suka ekoki na. Ndenge eza boyo otie ombisi na pembeni okolia na upe. Ngana sepelaka na tia na kati. Na tia pe na kati pe ko bakisa susu guli susu. Donc conseil ni nokokoi kopesa la maman. Bon, na place wana nakopesa penza conseil appropriate pona muntu na muntu aza na ndenge alingelaka. Kona nazo mbisi na biso tombaki yango déjà. Oh, totia dongo na biso to bakisa mungwa esili. Mbisi na biso déjà yelo. Yango yo tokotia kuna na kati comme ça tosisa makambo dongo totala makambo mosusu. Nakoki kopesa
donc na biso yango yo mbisi na biso totie na kati yango yo ekotokaka juste kolongisa mbisi na biso donc na biso eza déjà prêt comme ça lokola totie mbisi na biso tozotala po bakisa mwa mungwa moke comme ça ebela mbala moko tokitisa. Siko mama question nanga eza bolingo otia mungwa na mbisi mpe otiaki mungwa? Oui, mbisi ntango etokaki natiaki mungwa lokola natiaki mwa moke magi nalingi kotia mungwa na suka mpo bamagi mpe ezalaka na mwa mungwa moke mbisi mpe eza na mungwa alo mungwa fo akota na suka mpona mesure bamungwa na ngai natiaki kali natia ya suka mpona kokokisa eza neti finissage po tozomesure mwa mungwa comme ça toyebaka kokitisa biloko na biso. Soso na biso yango oyo totiaki na baépice na biso eza vraiment epete siko totia yango na nzungu comme ça etoka mwa moke après tokokalinga yango après ezalaka kotoka mwa moke eza mpe na bato mosusu boye kokalinga yango mais nazokima riske nakalinga yango na kati kuna ekotikala mwa moke makila yango topréféré te tokisa yango kaka moke comme ça makila wana emibimela déjà awa ntango tokokalinga ekozala su na riske ya makila te. Donc na biso yango déjà eza prêt tozolongola yango tolongoli yango comme ça totia soso na biso makayabu na biso mpe eza na stand by sikoyo lokola tokotisi soso na biso na moto nde tozotala makayabu na biso déjà etokaki déjà na niveau nalingelaki ekoki nazolongola yango ndenge eza awa nazotia yango na sani comme ça na décorer yango. Ok. Oui, sikoyo makayabu na biso vraiment ndenge totielaki yango oyo tozolongola yango awa comme ça to bakisa baingrédient ya suka na likolo makayabu na biso. Ok. Oui, sikoyo tokomi na étape ya kotia matungulu na biso tokalinga yango mwa moke comme ça tokotia yango likolo ya makayabu na biso. Comme ça matungulu na biso tokotia vinaigre moke po yango ekomela te bouchon moko kaka c'est suffisant. Mais maman, pourquoi vous êtes la biso vinaigre? Natie vinaigre mpona ndenge matungulu na biso ekotoka mingi te ekofacilite biso soki mwa eloko moko ekozalaki ndenge tosombelaka yango condition ndenge tosombelaki yango malgré ezalaki na kati ya chasse mpona koprévoir vinaigre ebomaka microbe mpe etalaka biloko oyo eza mobesu mpo ekoma sain ezala su na microbe te. Matungulu na biso tomoni yango echange mwa moke couleur tozosoka yango kaka likolo makayabu na biso. Likayabu na biso yango oyo eza déjà prêt po tolia yango. Awa sikoyo tomoni soso na biso yango etokaki déjà sikoyo tozokalinga yango comme ça étape ya suka yango ekokende na mesa. bandeko balandi Africa Sport TV kuna tozali komona mama grâce azobongisela biso mesa. Wow, donc maman vraiment azosunga vraiment maman na ye na cuisine tomoni ye abongisi table
azobongisa table donc azofaciliter vraiment mama tâche asungi vraiment asungi mama na kokata ba épices azolakisa vraiment une bonne exemple. Mama, ce qui n'a méqué un peu qu'aux à Sima, n'a pas qui au loba qui momo bo immunité. Mais quand un peu expliquer mon terre à terre, tout mais qu'un peu qu'on comprend. Non, malgré que ça qui explication, mais n'a méqué un peu aux zones et au Sima pour que au bande la explication là. Oui, ce qui n'a expliqué au bien pour comprendre, aux gens la raison pour les avis la terme, mais les arts techniques. Vraiment, aux gens la raison pour tout le c'est quoi l'immunité? Immunité, les alliés. Ezali défense omoni nzoto na organisme nzoto moto ndenge toza awa tozali na ba élément oyo défendaka biso soki agression donc soki maladie moko boye soki soit infection moko boye linge ya mais nzoto ye moko eza na eloko wana babengaka immunité yango ezali défense ya nzoto yende abundanaka contre ba agression wana ekokoya ekozala soit infection soit neti dolomona mpe coronavirus eza na temps mikolo ce qui obama sous peut dozali to si tozwa ki yango mais immunité défense ya nzoto na ye et défendre ye allez défense et gagner maladie et quoi donc et poti mais et bimi yango zo razo ba MC tozwa yango et bimi donc e demandé et matin nzoto na yo ezali ko défendre vraiment neti bateau tozali na bateau to ko exemple bateau de la aga IV immunité na bango et commis eza kama ko kitamuke donc aga IV oui aga IV o babemi sida bato net baza nango immunité na bango ezalaka mwa ya se yango monde apesa bango bakisi pona emeka muke ko maintenir bango pona soki mo mpele moko eye bazala toutefois cible te bazala te soki mpele moko eye ezwa bango to bamekaka o baba o bazala ka suivi bapesa ka bango mo bakisi pe pesa mo muke renfort na défense. Oui, na une question pour comprendre. Oui, na comprendre donc en vrai dire immunité on a eza eloko moko e combataka na nzoto. Oui, to yango nde combataka maladie. Oui, oui. OK. Voilà, on comprendre vraiment question. C'est que tant yango esali maka yo okoyeba ke kezo salima po ezali ba fonction moko ezali un peu physiologique. Oui, donc kezo salima na nzoto mais yo ozoyeba te ntango yango ezosalima ali yango wana biso topesaka vraiment conseil yango tozoko veiller mingi na nutrition elei munga mama mosusu bamisana kaka so akalimi soso oyo apesi mwana akanisi yango nde vitamine yango te yango biso tolongaka kosangisa mwa badongodongo mwa matembele mwa bandunda biloko wana yango nde ezalaka riche na kopesa nzoto makasi mpona kodefendre nzoto. Donc maman okoyebisa biso biloko wana epesaka nzoto makasi tozaka na dongo ou bien mosusu ezali tozali na dongo oui biloko epesaka nzoto makasi tozali na dongo na biso tozali mpe na ba aubergine ba matembele ba épinard bandunda na donc biloko nyonso ya vert ezalaka vraiment makasi na immunité. Oui, merci na ibandeli na sepela ika kolamba dongo pona neti biso na Congo central to bandaki pena ko tiaka ngo kate. Oui, ba o baza na chance ba boka mwa mukela Kinshasa vraiment kuna ya yebani penza mais na Congo central vraiment tozala ko négliger ngo to ezobota biso na kate lupango mais tozai bate eza eloko moko ya ko porter biso un plus na santé na biso soki to vraiment to yebi ko utiliser yango. Oui, na bande ko ndam po aleke na Angola na bande ko na biso ba Sulan na eloko nyonso kolia. En tout cas, qui a besoin de rater. Qui a besoin soit aubergine, chaque aliment qu'on y a, il faut qu'il y ait raté. Alors, fidèles téléspectateurs, nous avons qui va conseiller maman à biso à Pessi. Exactement parce que c'est un corps médical, mais azo sunga quand même na pesa biso ba conseil na o etali ba alimentation na biso. Ye alobeli que alimentation ko le kana mafuta te
et en plus alobeli na babiloko oyo ezosunga na nutrition na biso na nzoto donc bolanda ba instruction na ye esunga bino makasi. Maman na biso mama grâce à sisi kokata bakwanga na ye tomoni akatikati bakwanga ngo mike en tout cas vraiment ayebi vraiment mwana moke mais azosala makambo ya mikolo en tout cas mana grâce à félicitations. On a peut mon maman biso la foufou donc kala trop to matana mesa to mekabilo kwango. Ah sikoyo tozali na aliment na biso de base efandisa biso na mesa ezali dongo na lingala pe na anglais abenga yango okra et yango nde totiaki yango dongo principal to kati yango après totie ba ingrédients na biso totiaki yango ezaka tomate ya mbuma na mbisi ya mai na mungwa esili yango elingaka penza ba épices ebele te natiaki tomate ya boîte te kaka tomate ya mbuma nde nasalelaki. Oui, na toksaki na kalingi après na tiela épices na ngai vraiment yango wana ezali na tomate ya boîte te. Awa tozali na kwanga na biso pona ko accompagner biloko na biso yango tozomona kwanga pe awa tozali na fufu ba mususu alingaka kwanga te alingi fufu ba mususu pe alingi fufu alingi kwanga te donc en bref biloko na biso yango na mesa. OK, c'est quoi to ko bien na invité na biso selon montu ordre hiérarchique ndenge ezala kaka po biso tozali ba caféciste. Oui, vraiment ndenge to moni mesa na biso eza déjà prêt pona sikoyo tozo procéder na ko inviter ba inviter na biso ba matana mesa ba inviter na biso ba ko mataka na mesa bongo te ndenge to yekola banda bo mwana na ba mama na biso avant ba matana mesa fo ba sokola maboko. Alors tozo banda ko sokola maboko na inférieur ndenge tozali na groupe bongo to ko mata ndenge hiérarchie ezali ndenge kaka balakisaka biso na KCC to ko banda na mama na biso awa mama dodo ye mutu akosokola liboso après tokoleka na ya Isaac ye mutu akosokola mibale après tokoleka na Bredi Lorenzo après tokoleka na Bredi Mazieta ye mutu akorepresente mesa na biso pour papa le stagiaire Vicente Azalite mais représentant na ye Bredi Mazieta ndenge kaka biso nyonso toyebi ye. Ah maman, ezali vraiment likanisi moko ya kitoko, habitude moko ya malamu vraiment. Mais maman expliquez biso pourquoi aux obonana inférieur pour que au matatina supérieur. Oui, merci beaucoup la question. Fallait to banana inférieur pour to matana supérieur parce que supérieur tant car osokola maboko na il fallait déjà inviter na mesa. Supérieur akosokola liboso te abana kozela ba inférieur otoko benga basibali terme et kozala vraiment respecté na ndenge toyekolaki na protocole. Oui. OK. Ndenge maman auto expliquer qu'il faut abandonner inférieur donc nga naza inférieur na bango nyonso yango ba bandele pa nanga. Kuna mama biso azokoba kosokolisa maboko ndenge alobaki abandeli na inférieur puis akosukisa na supérieur et supérieur na biso awa azali prédicateur Mazieta. yango mpona koyamba biso na mabondeli kuna toyambi prédicateur Manuel Mazieta. biso mpe tokolia epesa makasi na mosuni tobondeli bongo na nkombo na mosantu tike ezala se bongo. Alleluya. Yaka nkolo yawe na nkombo na mosantu. Bon appétit. Merci. Chaîne na biso kitoko ezaki Caspo TV. Voulez-vous être informé sur que Caspo TV ezopesa information malamu na Montulanda Kika na Paris na Hollande na Brésil
na Canada, les États-Unis, abonnez-vous massivement sur notre chaîne Kikas Pro TV. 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 Na Asie, Africa, Europe, Océanie, Amérique. Kikas Pro TV. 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 Et voilà votre équipe technique, la cheval du super Acario, Herman Wimba le réalisateur, Théo Gracias, Dorcas Songo, Isaac Mbungu, Lancine Zena, l'ingénieur musique santé. Kikas Pro TV mama imela kopanza basako po bato bayeba yango bapapa bamama bakase sister monde entier bapoliticien. Fidèles téléspectateurs, comme nous avons une émission na biso, binemo bomoni ndenge ni émission na biso eleki. Maman na biso alambe li biso dongo akalingi makolo soso asalina makayabu kwanga puis fufu. En tout cas biso to lié to sepel nango makase limi kitoko vraiment. So ibo meke on abanda na bino boko sepel nango po bozala décider. Na yango mama to comme na biso na suka na yepte soko za ni loba. Oyo koki ko lobela biso équipe ya Kikas Pro TV puis bandeko bazali ko landa partout. Oui, merci beaucoup na parole bopesingai. Vraiment nazongisi matondi ya mengi liboso pa yawe et puis pa inabino antenne na biso ya Kikas Pro pour vraiment eza vraiment initiative moko malamu vraiment pour tozo mona rango mingi maman vraiment dazo leka ezate parce que maman ba éviter mais tant ozo kolanda na ba connaissance oza nango okozanga komona te eloko moko te oyo ko baksa en plus na connaissance na yo pédiso. Alors vraiment yawe vraiment abaksa lisusu bino ba makanisa malamu po net biso na côté na poto ezala vraiment pas si poto za na ba séminaire mais oyo eko remplacer pe séminaire mobimba pona ba séminaire to yekola makambe belé oyo pe tozali ko yekola mutu mususu ayebi na yekolamba mais en plus na étape pour servir pe à éviter wapi nous te rozala wapi fourchette te rozala wapi na rocha mukolo ndenge ni faut na se comporter devant ya ba invité na ngana mesa mais à partir de l'initiative na bino vraiment toyebi ke biso nyonso to kosunga ensemble vraiment merci beaucoup en tout cas bo kende liboso Kikas Pro en tout cas c'est que la mingi na programme na bino vraiment. En tout cas, depuis l'émission, on a quitté maman, grâce à Banda qui accompagne biso na cuisine pour aider maman, na moi bio comme Miki. Maman biso na invité sur Rosanne Loba, ou pour aller Loba. Wow. Na colobar português porque lingala sim, mando paz a todos cassistas e toda a minha família em Angola, no Congo, e pedimos que o grupo de Kikas Pro TV vai sempre à frente porque nesse bom trabalho que acabaram de ter conhecimentos aumente sempre mais, não só com esse Lubu, mas que também tenha mais outras opções e daí para nós começarmos a aprender muitos. En tout cas, merci beaucoup ceux qui n'ont pas un peu pour traduire. Maman a tomeli équipe ya Kikas Pro TV nyonso merci et après si bambote na famille na Congo Angola après si mbote puis alobi a sepeli mingi na émission na biso ya Elubu Pro. Alors maman so rozali na dernièrement oyo ya clôture oloba pour que to clôturer. Oui, en tout cas pour aussi ça vraiment merci les sous tozali kozong samatondi to bosanité papa na biso apôtre stagiaire Vicente Zachary Ajmbenza, tout le monde qui a un message qui est présenté par prédicateur Emmanuel Mazieta. Vraiment, tout le monde qui a mingi manque il y a volonté mais ezali musala de kangi ya onde to moni azala ki vide na mesa vraiment to lingi mingi to tindile bakimia penza bota nyonso to bezo bisou ya makasi vraiment to lingi mingi pe to bosante papa na biso apôtre Isaac Timalo na Luanda. Vraiment, rien de tata kolis biso asali ke lelo tozala oyo mwa muke tozali pe nazali na mwana na ngai kuna na Luanda
mana divina pemba mbenza ki bakimi ebele vraiment kobosa na te mama na ye kuna akomi Maman Élisée, moi c'est un prédicateur Isaac Isolé Ntsonde. Donc bota nyonso kimia vraiment kimia bolanda biso c'est peli vraiment na émission comme la mission na bonne délire comme ça prochainement tout ça les sous ma place auto salité. Merci. Merci. Asa butia bebo. E que as Tata. Aí vem